Bonsoir, bonsoir, bonsoir à tout le monde. Bonsoir, j'espère bolexi moko journée malamu et ba ope ba zubiso pendant la journée pour talaka mokili ya munene ba fuseau horaire eza différent. Ba ope bazano pendant la journée, en tout cas bonne journée et mokolo malamu kimi ankolo et accompagner bino na journée na bino. Ba ope baza bientôt ils vont dormir, en tout cas bolala malamu kimia ya Christ est demeuré na bandaku na bino. En tout cas, bah, oh non, bah, s'abonner, je vous invite, beau s'abonner, beau partager, pe baninga mususu ba s'abonner. En tout cas, eza chaîne na biso nyonso, tolingi yango ezala espace ya partage, ya échange, ndenge na précisera toujours dans le respect. Merci beaucoup. Ndenge tomoni na photo et hier lobi ntango nasalaki video ya audio ya lobi parlaki sur Sila et na Bellevue. Directement quand on parle de Sila, quelque part image ya peshanga et yaka et je m'apprêtais déjà pour na sala pour na peshanga et aujourd'hui pena moni en tout cas bato baparle mingi sur peshanga pe quelques personnes bakomelenga pe bamessage ah tala shemida baparle sur peshanga sur sa carrière bato mpenza baoréclame ye bato bazoreproche ye ceci cela ngabi oui oui ça tombe bien en tout cas ce soir je ne manquerai pas je ferai un audio je vais essayer d'aborder ces sujets-là. Et pour ça, on a pensé to partager, mais pour l'instant, on ne peut pas échanger, on ne peut pas faire un direct ou un live parce que il y a encore, on n'est pas encore capable, on n'est pas encore à mesure. Mais na sengi na bino ka bo s'abonner, to s'abonner comme ça prochainement. To koye bakotia numéro à téléphone, to partageaka en ligne. Alors, concernant notre actrice Ursule Pechanga au biso Sotoyebi, Ursule Toyebi ndenga banda carrière na e papa Elombe Sukari au Toyebi biso et en tout cas depuis abanda carrière na e alekisi yango kaka kuna. Donc jusqu'à présent, jusqu'au moment où je vous parle, elle est toujours na groupe Simba. Il y a papa na biso Elombe groupe Simba au Toyebi et binisi ba acteur na ba actrice ebele soki tobandi kotanga bakombo awa toko se rendre compte que une bonne partie ya bato oyo mpenza basimbi théâtre actuellement baza bana oyo baleki na maboko ya Elombe Sukari. Donc jusqu'à présent Ursule est toujours membre et toujours active na groupe ya Elombe Sukari ajuaka ti lelo. En tout cas wana kuta eza ya kobomba te eyebani mu bato nyonso bayebi ke bango mpenza bafidèle de fidèle auprès ya papa na bango Elombe. Alors bakali bato balobi bato bakritike bato bapesi bapoint de vue en tout cas critique nyonso ezalaka mabe te po eza na adage moko elobaka qui aime bien châtie bien. Donc soki bato bazolobela yo bavérité eza pe preuve ya bolingo eyelakisaki bato balingi yo affection moko baza nango epai na yo donc baza affection wana eza na bato mosusu tellement alingi eloko mingi akokoma tellement jalouse et puis donc ekozala azala dur avec yo pas dur na sens ya kobebisa yo mais dur na sens ya koredresse na sens ya kolinga osala oyo eza malamu mpona vie na yo en tout cas si t'es fan si les gens parlent c'est parce que peut-être badirection mosusu baomona ozozwa bazosepela nango te eza kote wana te bazozelela yo bafani na yo bazozelela yo na badirection mosusu oyo peut-être yo oza kooriente makambo autrement balobaka ki aime bien châtie bien donc bato soki bazosouligne badefo wana ke oza trop réservé oza trop méfiante olingi toujours kosala makambo oyo ezobima un peu de l'ordinaire tandis que oyo eza nango plus simple ça marche donc bato bazomona un peu trop réservé trop parti trop tala kaka moya kotanga batribu eza te bandeko na biso wana ezalaka kalite na bango mwa ezosala mwa mingi ondire makila ezoganga donc biso moko toyebi yo na basurnom nyonso oza nango tolingelako bongo tolingelako black line mupesha love mupesha mupeshe mobutu basurnom nyonso wana olataka en tout cas ça te va tellement bien, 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 bien. Mais balobara pe, celui qui n'avance pas recule. Avec le temps,
soki oza ko s'actualiser te oza ko s'adapter na temps te yo nde okokoma na décalage parce que temps ezokende yo sikoyo il faut obanda osactualiser ozalaka toujours na temps ata kutu batelefone tosalelaka esengaka bamise à jour donc soki osaleli à un moment donné tu dois actualiser ton téléphone sinon tokomona ata whatsapp ozosalela omwa batindeli yo message ke version oyo ozosalela dans quelques jours ezala sous nini te donc il faut ça la mise à jour et iPhone na yo faut ça la mise à jour donc eza bongo temps ezokende yo nde siko mutu il faut zalaka na temps ntango yo ozotikala bana mosusu mpe ya sika bazobima barenati foku toyebaki bango te lobi lelo barenati foku baye baaida bazalaki te buibui mpe amona aida moko abima pembeni mpe apusani mpe avandi Barcelone bayebanaka te il y a 10 ans lelo Barcelone bakoma donc pour dire que lobi pe dans 2022 pe zana actrice bakoya Cardozo bayebaka bango te il y a 5 ans Cardozo baye pe bapusani batu bavandi Dozo Cardozo oui c'est elle qu'on appelle Dozo Dona donc batu donc pour dire que na 2022 pe bamisusu bakoya 2023 pe bamisusu bakoya mais bafane na yo balingi mupesha ozonga na devant de la scène, c'est-à-dire oza déjà mutozara na belle écriture, tu sais écrire des scénarios, tu sais faire de mise en scène, oyebi oza na talent wana, oyebi pe ko jouer, ba capacité oza nango wana oza ko étouffer yango. Pour preuve sur ta page Facebook, tu as 979 420 fans na compte na yo. Oh ezak oleki kutu na ba star misusu ya musique congolaise na ba abonné na Facebook. Toi tu as 979 000. Donc il te manque juste quelques abonnés pour comme on a 1 million d'abonnés na Facebook. Na théâtre mutaza na 1 million d'abonnés et presque 1 million d'abonnés à Zate. Je ne sais pas si tu te rends compte na niveau batu balingi yo mais sur le plan YouTube tu es capable de le faire parce que tu écris déjà bien oumeli pe na milieu wana oyebi banani baza makasi na scénario banani baza makasi na mise en scène banani baza makasi na filmage moyen te mutezangi yo mbongo te parce que yo moko tu es capable ya ko réaliser ba film yo moko za na mbongo ezangi te pour ceux qui pe zangi tu sais où frapper pour ozwa makoki ya ko réaliser ba projet na yo po carnet d'adresse ezali en tout cas sans blague ozana ba connaissance ozana ba fan oyo penza bazake ba kokota maboko na poche ba bimisi pepo au lancer en tout cas on ne sait pas pourquoi oza réticente pour na ko lancer YouTube na yo ko lancer ba film parce que ba fan na yo bazo manquer si tu as déjà 979 420 personnes au ba landaka yo na Facebook. Qu'est-ce qui manque au lancer YouTube Nayo? Tu joues déjà bien, oui. Tu participes souvent chez Dinana, tu participes souvent chez Caleb, c'est bien. Mais bafan nao ba trouvant insuffisant. Bazana posa ba mona kayo pendenge ba misusu bazali parce que toza kokende ba neza koleka. Le temps passe, batu bazobima, hein? Batu bazobima et chaque jour senga il faut qu'on progresse retard par rapport à batute mais retard par rapport à temps il faut à la page du jour au jour makambo changé makambo bongwana hier tozalaka na ba cassette vidéo tozalaki na ba CD petit à petit makambo changé lelo ekomi nango YouTube ekomi ba Netflix donc petit à petit tozolamuka ba données changé donc tozosenga na yo mupesha na biso tolingaka yo mingi oza en tout cas côté fidélité wana penza eza qualité tu es fidèle pour jusqu'à présent ojouaka kaka epai ya elombe olongwa te osala ba déclaration moko te baloba tu peux balingaka opo ozaka classe tu ozaka penza une femme classe quand tu t'habilles bien en tout cas waneza ba qualité ojouaka très bien moi ali kukumano wana ndeko lobaka mwa mbangu esalaka bien en tout cas mupesha soko koyoka biso yokela ba fan na yo bazolela baza na posa ya komona yo ozonga penza na actualité. Merci beaucoup, on t'aime bien, abonnez-vous massivement, merci, bye.